Calendrier africain, calendrier africain, manaka na biso, manaka na biso, toyeba yango, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso, toyeba yango, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso. Totosa yango, tosalelango yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalela. Esengo pesa ya komona bino ntango nyonso bozalaka ya mingi mpona kolandaka emission na biso mokolo ma lelo, emission ekelama na ntina ya kolimbola manaka na biso bayindo to mpe calendrier africain, pamba te manaka ezali bongo lisanga ya bangonga, mikolo, babopemi, basanza mpe bongo mibu na kati bongo ya mokili. Esengeli na biso toyeba ete bato na kati ya mokili bazali bongo na manaka na bango to mpe calendrier na bango, oyo esengi na bango bayeba bongo kotosa mpe kosalela kolandela eleko eye basili bongo kosala. Ntango nyonso ekomonaka bino ndeko Mwanda Bwanga liboso ya etando na bino, boyeba ete toyaka bongo na ntina ya kopesa manaka ya mokolo mpe kolimbola manaka na biso bayindo, calendrier africain. Tozwa bikomeli elongo na lokasa mpona kokoma mpe kosimba manaka na biso ya mokolo mwa lelo. Lelo manaka na biso bayindo, tozali bongo mokolo mwa konso mwa 13 na ebandeli ya bopemi na biso ya minei na sanza ya longo Fumu Kimbangu na eleko ya Kintombo na mobu 137. Lokola tobaisaka manaka na biso na manaka ya bapaya, toyeba ete kolandela bongo manaka ya bapaya, lelo tozali bongo mardi le 14 avril 2026. Soki tokobalisaka manaka na biso na manaka ya bapaya, ezali mpo tozali nanu kokambama na loposo pembe, kasi ya ntina ezali nde kozwa manaka na biso evanda na kati ya mabongo na biso, tobela molimo ya konto aya bongo koyala okati ya mabota na biso, po ete bakoka bongo na kodesenvoute milimo nyonso oyo mardi amemeli biso na mokolo mwa lelo. Bandeko balandi, na kati ya manaka na biso bayindu, na bopemi moko tozalaka na mikolo minei, na kati ya sanza moko tozalaka na mikolo 28 mpe babopemi 7, na kati ya mobu mobimba tozalaka bongo na mikolo 364, tozalaka na bileko mitano, tozalaka na basanza 13 mpe tozalaka na babopemi 91. Wana ezali lolenge kani manaka na biso esilaka bongo kotambola. Kasi toyeba ete tozali bongo na eleko ya misato na kati ya manaka na biso bayindo, oyo ezali bongo eleko ya Kintombo. Eleko ya Kintombo ezali bongo eleko ya bamvula ya makasi, kasi enokaka na kolandana te. Nde esengi na biso tolongola bongo bosoto mpe totimola mabulu na kati ya kozala na biso na bavei na biso, tolongola babosoto mpe topetola nzinganzinga na biso, pamba te soki mpe mai ezali bongo kovanda, ekobimisa bongo banyama ya mike mike oyo mpe lisusu ekoya bongo kopesa biso bosoto. Bandeko balandi, tosukaka mpe kaka wana te, kasi totumbelaka bongo bambotama elamu na baye nyonso oyo basili kobotama na mokolo mwa lelo. Totombe na bino nyonso bambotama elamu, walongo Fumu Kimbangu bazala na bino, bapambola mpe babakisa oyo esili bongo kozanga okati ya mabota na bino. Tosukaka mpe kaka te na kotombela bongo bambotama elamu, kasi totia na bino linzaka. Tokoki te kokata manaka na biso ya mokolo mwa lelo soki nanu te totali video du jour oyo basili kolengela biso na mokolo mwa lelo. Tolanda bongo, na nsima tokozongela bino. Congo, soki oyebi walongo Mfumu Kimbangu na biso te, wa Ngetukulu ya Masiva Walunungu, okobonga te mpe okobongisa te baninga. Kasi keba na yo kotia matoi mangongi, tika kotia matoi mangongi. Mobikisi asi aya, solo esi eya, ntango esi ekoka. Ntango ezowumela kaka mpo na bino bato bozolinga kaka kolanda bisuka ya dindon. Bino bato bozolinga kaka kolanda makoso, bino bato bozolinga kaka kolanda kimundele, koloba français, koloba anglais, kodendela-dendela bato, kolakisa ba titres scolaires, bomonaka poto lokola nde botata mokeli, nzoka nde Afrique nde botata mokeli. Balongo ke soki bakalingi pomme de terre obengi yango frite nde osepeli, bo soki okalingi linioko to mbala obenga yango mbala suka. Hein? Eza pe frite te. Ka frite eza mbala bakalingi to tubercule bakalingi. Bongo eza kaka pomme de terre lokola ye azalaki kopresente yo pomme de terre etikala mpe bongo na motu na yo te, longola yango balongo ke tokomeli mindele niongo soki bakofuta te bakomona ya yo mpe moyindo soki oyebi walongo Mfumu Kimbangu na biso te okomona ya. Bandeko balanzi biso na bino tozonga kolanda mateya Mfumu Kusu Kiambu Nzala Mpanda na Ngola Koko ya suka mboka na lolenge basilaka bongo na kotalisa biso, pamba te Mfumu na Esongi ya Nzila bazali bongo volonte ya Tata Mokeli epai na biso bayindo, pamba te bango nde bazali bongo lobiko na biso, mpo ete nyonso oyo basilaka bongo na kotalisaka biso ezali ata na moko te oyo ezali bongo na mabe na kati, kasi nyonso ezali kaka mpo na kolukela biso bolamu. Mpo na baye oyo bozwi biso na nsima ya ngonga, boyeba ete lelo manaka na biso bayindo tozali bongo mokolo mwa konso mwa 13, ebandeli ya bopemi na biso ya minei na sanza Walongo Fumu Kimbangu to sanza ya mwambe na eleko ya Kintombo na mobu 137. Topesi bino bambote ya mingi pamba te bozalaki bongo ya mingi mpo na kolanda emission na biso mokolo mwa lelo. Kasi soki bosepelaki bongo na manaka na biso ya mokolo mwa lelo, boyeba ete moto atambusaki bongo manaka ezali ya bino ndeko Mwanda Bwanga, ebongo na nsima ya kamera nasongamaki bongo na directeur technique DT Kwaku ya Kalao Maisha. Nazongisi matondo na grande équipe technique Rome Television, nazongisi matondo na bandeko nyonso balandi bozalaki bongo ya mingi mpo na kolanda emission na biso mokolo mwa lelo. Kasi na suki na nga awa, natumbi na nga na bino konto elamu na mabota matondo. Calendrier africain, managa na biso, toyeba yango, managa na biso, toyeba yango, managa na biso, managa na biso. Totosa yango, tosalelango, yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosale.